Mama Simona, Mama Sito. Soki exercice à mon cœur, total la soki beaucoup joie. Mama kumbwani lu mui na suki na luana. Soko balusi yango boy. Est-ce que vous jouez? Est-ce que vous jouez? Bataille oye! Bataille oye! Bataille oye! Oye! Garantie de l'église! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Simon Kimbangu Kiangani oye! Simon Kimbangu Kiangani oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani mwana bela wazola wale bizola kaka kaka yani kaka Batei banga fe eunwe embazie koya ba finaliste oye ba finalista na komba tata mwana tata mulimo santo mama biso bana na yetu ye yo moko mama nde ofungula kenzela papa nkulutu na 5 mois alobaki boye tata Nsilo bozela ba mama na biso bazali koya kokota na école biblique. Alors tango papa alobaki ndengo na papa nkulutu pe azwaki nzela kendeki na poto menanzo kandele kamata nzambe luka kanzela yo moko mama ndenge ozali awa ozali mwana école biblique. Mama asalaki 6 mois, asalaki 3 mois, asalaki pe lisusu 6 mois, donc 9 mois. Donc mama soki aza koteya awa mokolo mosusu na komemela bino foto tango mama azalaki koteya. Mabeto malamu.
alors nde monanaki ete mama yo okomi niveau mosusu talaka biso baleke ne totela soki mwa berere ezali osembolaka biso donc banda ntango wana mama nde atelemaki moya te lisusu ezali te alors nde mama na biso lobi vraiment ezalaki surprise akanisi omonaki papa assistant na ngai ayaki epai na yo na pokwa po ete makambo nyonso fo toza na précision ya koloba bamosusu ole 17 ono alo tomonaki ete malamu okende epai ya mama komisa tozwa date ya sikisiki nde ayaki lelo mpe na ndako ya nzambe elobamaki alo biso bana na yo baleki ne tomoni ete mama na biso fo tokumila ye mwaye toyebisa ye liboso eza te nde totindaki mama na biso mama Justine po ete aya kosufle mama ke tozali koya yango mama biso baleki na yo biso bana na yo mama toye kotala yo vraiment biso pe ezalaki kaka ndenge wana improviste mais ndenge bambuta balobaka ete eloko ya moke ndango ekotaka na liso mama nakanisi mwa ji oyo mais ndenge olobi ete ozalaka na makambo ebele tolingaki kosala baji ndenge tokanisaki mais oyo olobi na biso yango nde mama tosaleli donc mwa ji oyo biso bana na yo tobongiseli mama mama toyi kaka kotala yo vraiment esengo makasi mpona nini biso na bomoi ya biso bato tozalaka na bafeti misato fete ya liboso ya kobotama ntango mwana azali bebe amiyebaka te mais oyo ya mibale yango nde ezalaka lokito donc lelo ezali le 18 décembre 2023 nzoka nde le 18 décembre 1977 nde mariage na bino esalamaka alors pasteur asalisaka yango papa mobenga kanda Anaclé batémoin mpe papa Kiako docteur Kiako na mama Luyola mama Thérèse Luyola donc coutumier esalamaki na le 17 décembre ngete na 77 na Matonge lokumbu ya tata na biso ya abota yo papa wa Vozoka Antoine oza kozwa mama na biso mama Mfingwa Thérèse alors nde ezalaki ndenge wana peut-être soki mwa bapresio kotuna mama kozanga mwa liloba te mama nde totelemi nano wana na komba mwa bapresio kotuna mama kozanga mwa liloba te mama nde totelemi nano wana na komba tata mwana mpe tata molimo santu tosenge maloba epai ya mama na kombo ya tata ya mwana mpe molimo santu yambo bapapa na bamama merci mingi po bosali nga surprise nandimaki na ngai te ke kokozala boye kasi makanisi na biso bato ezali ya nzambe te ya nzambe mpe ezali ya biso bato te merci beaucoup papa pambola bino na nyonso bosaleli biso na 1977 le 17 décembre nde tosalaka coutumier bapapa bango misato bayaka ntina ndako na biso na Matonge vraiment bamama na bapapa Matonge eninganaka po bato bayebaka papa dia ngenda te bayebaka papa kisolokele te bayebaka papa dia lungana te bamonaka bango na mokolo wana sango epanzanaka Matonge mobimba po Matonge eza 3 parties Matonge 1 Matonge 2 na Matonge 3 donc lokito ezalaka na Matonge ya kosakana te lere kaka tosali coutumier tosilisi po bapapa bakota ndako bakende kolia mbula moko ebetaka ya kosakana te mbula ya makasi donc bapapa bazongaka na kombe na se ya mbula dimanche wana le 18 il fallait tokende na matete na ba 10 heures mais mbula wana ebandaki kobeta na avant 22 heures wana ti biso tozokota na ndako nzambe na matete na ba 11h30 tokotaki na se ya mbula papa simoku ta deklaraki epai ya bapapa papa bonga nazobala lelo
mbula ebandaki banda lobi ti lelo ezosila te papa alobi wana papa kuluta alobi mbula ifo ebeta mbula ilfo ebeta wana ezali mapamboli na bino lelo boyebi yango te mikolo ekoya bokoyeba yango tokotaki na ndaka nzambe ya matete wana na se ya mbula tobandaki na balabala wana tina ndenge tokotaki na kati ya lupango na ndenge tokotaki na temple sikoyo likambo monene mpenza oyo etikaki biso mariage esili makambo nyonso esili sikoyo papa afo azwa maloba papa diangenda kuntima joseph papa mfuma longo liloba ye alobaki alobi bapapa na bamama bokokamwa likambo oyo kasi bokamwa te lelo bokoyebela yango ntina te me mikolo ekoya bokoyeba ntina toyebi ndaka nzambe ya matete ndenge ezali te bamariage ezalaka na se te bapapa vana na likolo papa alobi likambo oyo bokamwa yango te mpo tokoki kopesa lokumu eza nde sekret na nga me osali nga surprise mpo bozongisi nga makanisi na mokolo wana lelo bokoyeba yango te kasi bokoyeba ngai liangenda nakoki kosolola na tata na ngai ubie mama na ngai na likolo te ifo namikitisa nakita na se nakende kosolola na bango na se mpo nalingi nateya papa na mama babalani bino nyonso bozali batémoin papa alongwaki na cher ti akiti liboso na biso epai tozalaki me lokola tozalaki na biso bana mike nga nazalaki na 21 ans nazalaki mpenza na makanisi mpenza te nakomona kaka ndenge wana kaka ndenge wana papa akiti alobaki na biso oyo alobaki na biso en public bato nyonso bazoyoka esili abenir biso ye azongi na ye tosilisaki mariage na kanisi na ba 16 heures dimanche tomati na mituka biso wana fu dine ekende kozala na Gombe lere tokomi na Gombe tokiti na liboso totala kaka papa kulutu papa mfuma longo papa mfuma mbanza baye koyamba biso mpenza na porte babi biso moko tokokotisa bino na kati ya lupango bango liboso biso na nsima bafoto ezali bango liboso biso na nsima bamemi biso ti bakenda kovandisa biso yango wana bamama na batata toyebaki na biso te ke ekoki kozalela ndenge wana me tozali bato tala kaka makanisi ya moto eza ya nzambe te ya nzambe mpe eza ya moto te yango boye korapele ngai basouvenir ya kala vraiment merci beaucoup papa apambola bino merci lisusu merci papa apambola bino tosilisi na bongo ya tata mwana mpe molimo santo amen pardon mama lokolo olobi bakoma souvenir yango na likanisi eyelinga ntango mama azali kobela mama mfingwa ntango naza communal ya matete tokende otale na papa masamba pierre mama ayebisi biso histoire ntango awumelaki bino na hôpital na ngali ntango abimaki ayi makambo bana na ngai bokamwa yango te toza kokende répétition na paroisse nayebi te paroisse nio bamama bazosambela na kasavubu kombo ebosani alors ntango akoti na paroisse na ndako na paroisse baza kosambela na kasavubu arc-en-ciel eutela likolo ezingi ye na kingo soki 9 wana ezalaki na kati ya lopango babanda kofutela na lopango ya papa tata ya bapapa pipo te papa samuel diakama na lopango na bango nde epa mama amonelaki makambo wana mama betelenga bisolo ntango biera pele mpe ezongisinga nayebisi mama likolo parce bakomini bayebi yango nga nazalaki mwana ndako te yango nayebaki